Nakotindela bino nguya ya Molimo Mosanto, nakotindela bino nguya ya Molimo Mosanto. C'est deux choses différentes. Molimo Mosanto na nguya ya Molimo Mosanto, c'est pas la même chose, eza eloko moko te. Nakotindela bino nguya, après nguya bokozwa Molimo Mosanto. Bien aimé, ngai na yo tozalaka déjà na nguya ya Molimo Mosanto, ngai na yo tozalaka déjà na Molimo Mosanto. Eza na ntango, eza lokola ntango ya baMoïse te, ke Molimo Mosanto abanda kokota, aye, akoti, asali mosala na ye, asilisi, abimi, akei. Mais biso wana yo, Molimo Mosanto azalaka, aza permanent. Molimo Mosanto aza wana na biso. Molimo Mosanto aza wana mpona kokamba biso, mpona kodiriger biso. Molimo Mosanto aza wana mpona kozala, mpona aza wana permanent na biso. Bien aimé, Molimo Mosanto, soki topusaka Molimo Mosanto na baacte na biso, totindika Molimo Mosanto mosika na baacte na biso, parce que Molimo Mosanto, il est là. Bible elobi ke aza Nzambe, aza Nzambe oyo aza lelo, lobi, libela na libela. Aza Nzambe oyo atikaka bana na ye te, aza Nzambe oyo atikaka bana na ye te. Bien-aimé, ntango mosusu tokoloba ke comment Molimo Mosanto azalaka kati na nga, mais nazovivre nguya ya Molimo Mosanto te. Soki ozovivre nguya Molimo Mosanto te, Bible elobi kota lisu na profondeur, kota na profondeur, luka Nzambe wana, kota na profondeur, tala lolenge nini napusanaka liboso ya Nzambe. Mpona nini ntango napusanaka, Nzambe amanifestaka te? Bien aimé, Bible elobi ke na Nzambe oyo, ntango nguya ekitaki na bato na libanda, bayokaki makelele, bayokaki makelele moko incroyable. Bamitunaki makelele oyo eza ya nini? Mpo na nini na baéglise na biso ya lelo makelele ezalaka lisusu te? Mpo na nini na baéglise na biso ya lelo nguya ya Nzambe ezalaka lisusu te? Bien aimé, parce que ebele totiki Nzambe mosika. Alléluia. Ebele nous abandonner le Saint-Esprit. Tozosala lisusu selon Saint-Esprit te, tozosala lisusu selon Nzambe te, tozosala lisusu selon makomi te. Nous marchons selon nous, pardon, tozotambola selon biso, tozoloba selon biso, tozoteya liloba selon biso. Bien aimé, soki totiki Molimo Mosanto asala, soki totikeli place na Molimo Mosanto, tokomona ke nyonso oyo tomonaka difficile, na nguya Molimo Mosanto ekozala facile. Alléluia. Le Saint-Esprit est là, le Saint-Esprit est là permanent. Saint-Esprit aza wana, aza wana, aza na biso. Le Saint-Esprit aza wana, esengi topesa ye kaka place, esengi totikela ye kaka place. Alleluya. Nayebeke ntango Molimo Mosanto akitaka, ntango Molimo Mosanto asalaka, bien aimé, nyonso oyo ezalaka ya mikakatano na bavie na biso, nyonso oyo ezalaka empêchement na bavie na biso, ekweyaka, parce que la puissance de le Saint-Esprit, le Saint-Esprit quand est là, Seigneur, bien aimé, ezalaka absence totale ya diable. Pourquoi puissance ya Nzambe ezomonana lisusu te na bavie na biso? Pourquoi puissance ya Nzambe ezalaka lisusu te na bavie na biso? Soki tolobi ke mpona nini Nzambe asalaka lisusu te na bavie na biso, parce que nous abandonnons Dieu. Alléluia. Eza kaka parce que totika ye, parce que totambolaka na ye lisusu te. Mais mokolo na lelo, tozonga lisusu na makolo ya Nzambe, tozonga lisusu epai ya mposa na biso. Ezali Nzambe akota na baproblème na biso, mais mpo na Nzambe akota, esengeli yo na nga totambola na bapas ya Nzambe. Mpo na Saint-Esprit asala, esengeli yo na nga totambola na bapas ya Nzambe, totambola se. Alleluya. Bien-aimé, mokolo wana makelele, babi makelele, makelele moko incroyable, makelele ebimaki ntina libanda. Oyo papa na biso olobi, ateyaki biso, alobi eke na église moko, bana bake église, bana na kati ya église, banguya Molimo Mosanto ekiti, mutu na mutu Nzambe atouche ye na lolenge na ye. Baparent place bazalaki, balobi: "Oboni bana bazoya kaka te, tolanda bana kaka na lopango wana." Église bakotaki kutu te. Nguya Nzambe, ntango baparent bakotika na lopango. église te, na lopango. Nguya ya Nzambe esimbi bango kaka na lopango. Est-ce nguya wana lelo esalaka kaka? Nguya wana lelo ezalaka kaka? Tozokende maladi na église, tozozonga maladi. Tozokende na baproblème na église, tozozonga na baproblème. Est-ce Nzambe yango asalaka lisusu te? Eza baquestion tokoki mituna. Est-ce Nzambe wana asalaka lisusu te? Est-ce nguya wana ezalaka lisusu te? Les jours de Pentecôte eza mpona korestaurer, eza moment ya restauration, eza moment ya réflexion pour to réfléchir: nabondelaka ndenge nini? Ndenge nini napusanaka liboso ya Nzambe? Ndenge nini nazalaka liboso ya Nzambe? Parce que le Saint-Esprit, po asala, faut oza disposé. Na chambre haute bazalaka disposé, bazalaka disponible, bazalaka disposé ya kozela Molimo Mosanto. Est-ce ngai na yo toza disponible? Est-ce ngai na yo tozelaka na place ya bien? Parce que Abakuka alobi: zela kaka wana, zela kaka wana, même ça tarde, zela kaka wana. Est-ce ngai na yo tozelaka place ya bien? Ntango mosusu place yo ovanda kozelaka, Saint-Esprit azalaka na ye te. Place ovandaka ozozela, Saint-Esprit kuta ayebi place wana te. Yebisa Nzambe: nazala disponible, parce que ntango okoyoya kokuta nga, naza prête, naza prête. Alleluya. Ntango okoyoya kokuta nga place oyo olobaki na nzela, tozelaka lisusu place ya bien te, tozelaka su place ya malamu te. Tokoma kozela Nzambe asala na baplace oyo esengeli te. Tokoma kozela Nzambe asala soki tomoni pasi moko ekoti. Ntango naza na esengo, nazwi na Nzambe, natie pembeni, nazosala na basentiment oyo eza ya nga, nazosalela basentiment oyo eza baplaisir ya nzoto na ngai. Mais ntango pasi eyaka, nakomoluka Nzambe asala. Ntango pasi eyaka, nakomoluka le Saint-Esprit, il est où? Nzambe oza wapi ya kosala? Nzambe obosani nga? Est-ce otambolaki na ye mpo abosana yo? Est-ce ozalaki na ye mpo abosana yo? Alleluya. Bien-aimé, tozonga, tozonga liboso ya Nzambe. Mama Makese na modération auti oloba: tozonga, tozonga liboso ya Nzambe, tozongisa mitema na biso liboso ya Nzambe. Jésus revient bientôt, bien aimé. Akokuta biso wapi? Akokuta biso place alobaki: natiki bino, natiki bino? To akokuta biso wapi? Bien aimé, mokili elakisa biso biloko ebele, mokili elakisa biso ebele oyo mpo koloba ke apa ya Nzambe ezowumela, namoni nakende kozwa wana. Mais eza vie, eza moke kuna, okozwa na yo, mais eza na ta moke, bien aimé, eza na ta moke, bien aimé. Nzambe baloba, Nzambe apesaka ya temps plein, Nzambe apesaka oyo ewumelaka. Balobi même ça tarde, bien aimé, kokwesa kondima na yo te. Même ezokowumela, omoni ke maladi wana ezosila te, kokwesa kondima na yo te. Notre Dieu est là. Nzambe na biso oyo akufaki, asekwaki. Pentecôte eza kotambola na chiffre 3. Na chiffre 3, nous sommes sauvés, nous sommes guéris, bavie na biso echanger. Alléluia. Na lisekwa Yesu, nyonso oyo ezalaki ya mikakatano ya bavie na biso, oyo tozalaki na bokangami ya famille, tozalaki na botutu, tozalaki lié quelque part, mais par la croix nous sommes sauvés. Nzambe akangolaki biso na nzela ya ekulusu, Nzambe asombaki biso, bien-aimé. Yango na semaine oyo, ata oza yo moko, même si ke oza na makasi te, zwa ata 2 minutes ya koyebisa Nzambe: Nzambe, nalingi natambola na yo. Nzambe, nalingi nazala année oyo, nalingi natambola na yo, natambola na yo année oyo mpe mpo na ntango nyonso. Mpo na heure nyonso, mpo na année nyonso, nazala na yo. Bien-aimé, ebele totika Nzambe, ebele toabandonner Nzambe, parce que tozomonaka epai ya Nzambe ezowumela, tozomonaka Nzambe, epai ya Nzambe, Nzambe asalaka te. Mais aujourd'hui, bien-aimé, nayebisa biso ke Nzambe asalaka, nayebisa biso ke Nzambe azosala. Ata ozomona ke ozolala na badouleur, ozolamuka na badouleur, ozomituna: nalala, nazolala na pasi, naolamuka na pasi, nazosambela mais pasi oyo mpona ezosila te. Bien-aimé, eza na baproblème ozo eyelaka biso na vie, eza kaka mpona lokumu na Nzambe. Amen. Eza kaka mpona lokumu na Nzambe. Problème wana eyeli yo na vie, yango etikisi yo Nzambe te. Problème wana eyeli yo na vie, yango oabandonner Nzambe te. Ata ewumeli, yebake un jour, yebake Nzambe azomona. Ntango okotaka na chambre na yo, ozolelana, ozolela, yebake Nzambe amonaka yo, yebake Nzambe azosalasalaka, yebake Nzambe azoyoka yo. Nzambe akotika mai ya misu na yo etangaka ntango nyonso te. Nzambe akotikaka pasi wana ewumela te, parce que les jours là na chambre haute, bavie échangeaki. Alléluia. Les jours là, bavie échangeaki. Alléluia. Les jours là, maladi Gloire. ekweyaki. Les jours là, alléluia, serpa ekweyaki. Les jours là, alléluia, ekomba babotaki. Notre Dieu est là, notre Dieu aza wana. Nzambe na biso asalaka, Nzambe na biso asalaka. Mokolo wana coutume ekweyaki. Alléluia. Mokolo wana coutume ekweyaki. Bien-aimé, toobanga nini soki toza na mokonzi ya bakonzi, toza na oyo akweisaka maladi, toza na oyo akweisaka bondoki ya famille? Bien-aimé, ozobanga nini? Ozolenga nini soki oyo akweisaka bondoki ya famille ata kati na yo? Si le Saint-Esprit agit à toi, en toi, ozobanga nini? Soki Saint-Esprit aza kati na yo, bien-aimé, ozobanga nini? Nguya Molimo Santo ezotambola na yo. Bien-aimé, ozolenga nini? Eza kaka kotia yango en pratique, kotia yango en pratique. Bien-aimé, Nzambe na biso abongwani te, aza lelo, lobi, libela na libela, le maître des temps et des circonstances. Nzambe oyo asalaka na ta na ye, Nzambe oyo alobaka na ta na ye. Bien-aimé, tozelaka ta Nzambe, tozelaka, tozalaka pressé te na vie, parce que notre Dieu asalaka na ntango na ye, notre Dieu alobaka na ntango na ye. Bien-aimé, tozela ta ya Nzambe, parce que na chambre haute, ntango bakotaki kaka na heure wana, Nzambe asalaki te. Bakotaki, bavandaki, bana kozela ta ya Nzambe, bavandaki, bana kozela ta ya Nzambe, bakenda kozela ta ya Nzambe. Bible elobi batombolaki miso likolo kozela ta ya Nzambe. Alleluya. Bien-aimé, biso mpe tozela ta ya Nzambe. Biso mpe tozalaka na makasi wana ya kozela ta ya Nzambe. Ebele bazela ta ya Nzambe te, basalela bata na bango moko. Bien-aimé, bakota baplace oyo ezalaki ya bango te, bakota mabala oyo ntango mosusu ezalaki ya bango te. Lelo azolela parce que azelaki ta ya Nzambe te. Amonaki kaka mobali oyo aza kitoko, mobali oyo atambolaka na motuka ya bien, mobali oyo aza boye, tika na kota. Soki nakoti, na kozala heureuse. Mais heureuse wana alobaki akozala, ebaluka ekoma malheureux. Amen. Malheureux ya kolela. Alléluia. Parce que ezalaki ta ya Nzambe te. Alleluya. Bapapa ebele, bapapa ebele bazelaki ta ya Nzambe te, parce que amonaki mwasi wana azongela, amonaki mwasi wana kitoko, amonaki mwasi wana: soki nazwi mwasi oyo, ntango nakotambola na ye, bato bakoacclamer nga ke nazwi mwasi oyo vraiment une bonne femme, nazwi mwasi oyo azongela, nazwi mwasi oyo ya kitoko. Bien-aimé, eza ta ya Nzambe te, eza mwasi oyo Nzambe abokiselaki yo te. Okóma mobali ya kolela na ndako, okóma mobali ya kokelela na bacoin. Omitali mpe olobi: naza mosali ya Nzambe, moye mpe naboma libala eza te. Alleluya. Tozelaka le temps de Dieu. Tozala tozelaka temps ya Nzambe. Tozalaka presse te na vie. Temps ya Nzambe esekisaka moto nyonso. Ntango temps ya Nzambe ekokaka, yo moko ozomituna. Yo moko ozomituna, oh, likambo moko ezalaki difficile. Nalukaki yango ntango molai. Ndenge nini eye na bopete boye? Mokanda oyebi navanda ma naluki mokanda na baya kutu. Nabi makambo ya mokanda ngo nalembi na ngai. Navanda na bana kotambola na kaka bongo. Navanda na kaka lokola mpe naosala na ngai ata mosusu na mikanda ya bato. Nazozwa mpe basalaire na naza na ngai bien. Monaka moko babengi yo. Mama yaka. Leka ya kozwa mokanda yo moko olobi te. Mais ntango na banda kobondela uto nza nabondeli na ti mabolongo na se mabolongo na oto eyindi. Nazeli ntango molai na ozwa te nalembaki kutu. Mais na comprendre te babengi nga. Nasali ata effort moko te. Namoni kaka babengi nga. Parce que ezalaki temps ya Nzambe. Alléluia. Tozelaka temps ya Nzambe, bien-aimé. Amen. Temps ya Nzambe, bien-aimé. Temps ya Nzambe esekisaka motu nyonso. Temps ya Nzambe ebongolaka situation. Nguya Nzambe ntango ekitaka na ntango nango, bien-aimé. Na bato bapembeni bacomprendre te, bakoloba oyo susu nini, bakoloba ye lisusu nini, ye susu nini. Mais yo moko kati na olobi ke Nzambe oyo aza kati na nga, Nzambe oyo aza kati na nga abimisi maseke na ye. Alléluia. Nzambe oyo aza kati na nga abimisi puissance na ye, abimisi makasi na ye. Mais mpo Nzambe abimisa makasi na ye kati na yo, bien aimé, faut ozala disponible. Amen. Nzambe alola azwa lokumu. Nzambe alola pambola biso. Nzambe alola pambola maloba na ye. Lisusu na kosenga bolimbisi, en tout cas vraiment mpona retard, na kosenga bolimbisi mpona dérangement oyo ezali ya mwana bino azalaki awa. Yayaka moto ake classe, nakenda kotika ya na classe, atikalaki na papa. Ntango amoni nga telema, alalaki na fièvre. Kasi kosala méditation te, okozwa Bible ozotanga, mozocomprendre te makambo nini ozotanga na Bible. Yebisa Nzambe, yebisa Nzambe, loba: Nzambe esunganga, loba: Nzambe esunganga, zongisanga mpe zongisanga na bolingo wana liboso nazalaki nango, bolingo wana nazalaki nango. Soki nabandi kobondela, nakei. Soki nabandi kobondela, natalaka montre te. Mais lelo soki nabandi kaka liloba moka, na bandi kotala montre, bolembo wana ekotelanga. Yebisa Nzambe apesa yo makasi, yebisa Nzambe azongisa bolingo ya sika, bolingo ya sika ya kolinga ye, bolingo ya sika kotambola selon ye, bolingo ya sika ya kotanga maloba na ye, ya kowumela kati na ye, oyo akotala tate na chambre haute. Bawumelaki na Molimo Mosanto, bawumelaki na kozela. Yebisa Nzambe: ngai mpe nawumela na sa makolo na yo. Bien-aimé, tokoka lisusu te tokóma kokosela kaka Europe barendez-vous, Europe barendez-vous. Ntango mosusu tobima na ntongo, olamuki kaka yo nyonso, okoli oposo, okei, obosana ata koyebisa Nzambe oyo alamusaki yo merci, parce que t'as pas du temps, parce que heure ya réveil na yo esonaki, oyokaki te, ozalaki na retard. Totiaka so Nzambe na place na ye te. Yebisa Nzambe: Nzambe, nazongisa yo, nazongisa yo na motema. Yebisa Nzambe natambola na yo. Prions au nom puissant de Jésus. Tobondeli Nzambe na nkombo na Yesu. Soki possibilité ya kofungola micro ezali, bien aimé, okofungola micro, tobondela ensemble. Notre Dieu est là. Alléluia. Yawe, totatoli elonga, topamboli yo, tokumisi yo, tonetoli. Ozali malamu, oza bolingo, bolingo na yo ezali na suka te. Mon Dieu, mon roi, kumbama na yo, sanjolama, netolama, po etobongeli masanjoli. Aleluya, Nzambe na bomoi. Aleluya, Nkosi na Yuda. Aleluya, libanga na ntalo, Nzambe. Aleluya, Jehova Jire. Aleluya, rabasanda bababa. Yawe, kumbama. Yawe, netolama. Yawe, nguya na ebatela, ebomba. Mon Dieu, mon roi, Jehova Jire, Jehova Rafa, c'est toi qui vis à jamais. Netolama, aleluya. Dans ma vie, j'ai besoin de toi. Dans ma vie, j'ai besoin de marcher. Kumbama na yo kolo na bikamwa, Nzambe na Abraham, Nzambe na Jacob, Nzambe na Isaac. Oza Nzambe malamu, kumbama. Sanzolama, netolama, kumisama. Oza Nzambe oyo obongwani te. Alleluia, alleluia. Alleluia, Saint-Esprit. Alleluia, Rikabasanda. Alleluia, Rikabasanda. Alleluia, Keniabasanda Baba. Alleluia, Mungu Akabasanda Baba. Netolama, Sanzolama. Mama na yo ozali Nzambe na bomoi, oza Nzambe na bikamwa, oza Nzambe na nguya nyonso. Alleluia, alleluia. Netolama, oza Nzambe nkolo na kokamwa. Netolama, Nzambe. Mama na yo ozali malamu. Alléluia, Jésus. Sanda baba shika baba. Kumbama na yo Nkolo Yesu, tolingi tosalela yo. Yawe Nzambe na bomoi. Sanjolama. Amen, amen, amen. Amen. Nzambe alola azwa lokumu, Nzambe alola akumisama. Napesi ntango na biso mpa mama Makiese, liloba mpa mama Makiese, à vous la parole, mama. Nzambe alola pambola biso. Nzambe azali na bomoi apambola mpe moteyi ya tongo na lelo oyo alesi biso lisusu liloba ya motuya. Bien-aimé, Pentecôte eza eloko ya kosakanela te. Paki eza mpe eloko ya kosakanela te. Eza biloko oyo ezali komema biso na bokonzi ya likolo. Na yango ntango na biso ekomi mosika, tozotonda Nzambe na nkombo ya Tata tokei mpe ya Mwana mpe Molimo Mosanto. Tuto Peut-être tokoki komituna mpo na nini tozotouche kaka Pentecôte, mais non oyo ezalaki na semaine oyo ekufi. Non, ekufi te. O Paleste ekufi te. Ekufi te, tozo Paleste eza kaka yango ezomema biso na Pentecôte. Bomonaki ke ezalaki esika moko. Elakisi ke bato nyonso te bazwaki nguya Molimo Mosantu. Tango Yesu, tango bandeko bakendaki na chambre haute, meme tango babimaki ba église esalamaki, eza bato nyonso te bakendaki kosambela. Yango wana tolobaki ke na mokili, na bato bazwaki molimo, bazalaki kaka kotambola na mokili oyo. Yango wana mabe ya mokili ekosila ti ntango Nzambe ye moko akolinga. Mais biso oyo tozo comprendre bunzambe, biso nde bato tokotambola na nguya Molimo Mosanto mpe tokoka koteya mpe baoyo bazali libanda, baoyo Yesu alobaki asalaki mokili mpe aregretaki mpo na nini nasalaki mutu na Genèse 6 na verset 6. Nzambe alola pambola biso. Bon déjeuner, bon appétit et bonne journée. Amen. Bye. Amen.